Yango 49 na 50. Toujours au verset mi-balé, Luc 8, 49 na 50. Comme il parlait encore, survint de chez les chefs de la synagogue quelqu'un disant, ta fille est morte, n'importune pas le maître. Mais Jésus ayant entendu cela, dit au chef de la synagogue, ne crains pas, crois seulement. Ne crains pas, crois seulement. Ne crains pas, crois seulement. Et elle sera sauvée. Donc on a dit nous koloba. Mbalaboko motomoko auti na ndako ya mokonzi ya synagogue ya ndako na Nzambe alobi na ye mwana na yo ase akufi kotungisa susu moteite kotungisa susu moteite kasi Yesu ayoki maloba na ye pe alobi na mokonzi ya eyamba ya ndako na Nzambe kobanga te ndima kaka akobika ndima kaka akobika. Ne crains pas, crois seulement. Yahweh na kiti susu na tongo alelo po nazomona eloko nini nakoloba te na peuple oyo etelemi liboso na ngai soki yo te moto koloba ngai nazali moto pamba mpenza nazali mowumbu na yo instrument salelanga lisusu na tongo ya lelo mpo na komisa pense na yo message na yo maloba na yo na peuple oyo na kwei na nga na se na limwa na disparaître yo paraître na kombo na Kristo Yesu. Amen. Amen. Tovai na biso. Mama na likambo oyo tofandeli awa sanza mobimba oyo tozali kolobela pe likambo moko. Likambo moko. Le pouvoir dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. N'a pas qu'ici le pouvoir dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oye zali poso ya misatu to koti na malaksi oyo. Biti na biso to lakisa na peuple ya Nzambe te na Yesu Kristo nguya puissance. Yesu Kristo azana makoki ya kosala nyonso. Biti na biso yango wana. Biti na biso ezali komi ma peuple na Nzambe ko comprendre te oyo ngana ko kene ko luka bipai na Yesu ezali. Biti na biso tout l'accent bana Nzambe ke Yesu azali kolona na alembala ke loko mokote alembala ke loko mokote na nguya na ye nyoso oyo zo tungisa biso eko réussir kaka ya wana toza na sika wana nesika to utuko tanga Yesu awutuko bikisa mwasi oyo ya perte de sang awuti na territoire ya Gadarénien kuna bikisi moto oyo azalaki na ba légion ba lengio plus ou moins 6600 démons a bikisi ye milima bebimi bande ko via bato ebele ndeko zomona yango wana ezane milima be amen même bano ya kuluna wana ezate milimo mabe nazo imsa ba l'état congolais milima be yoka nango bolo côté ya wana akoko kota lelo akoti lobi abimi mais tant que azala milima be azongeli kaka même misala misala on ko continuer parce que ça yete eza milimo oyo esala ka ye azwa mbeli akata mutu asala n'importe quoi moto wana kuna oyo azalaki lokola liboma amikataka na mabanga amisokisaka atambolaka bolumbu mpe alalaka na cimetière eza grave abiki bakuti ye pembeni na Yesu bakuti ye pembeni na Yesu aza ya kofanda alati kazaka ya kitoko mpe azongeli bomoto na ye namoni yoza pembeni na Yesu okokosanga bilamba te soko za pembeni na Yesu il faut lata parce que oza pembeni ya mokonzi bo bazali kosala pembeni ya président Tshisekedi na lobi ete na minute vide bango échange faut pas mona que muto azalaka na présidence
asalaka pembeni na président de la République. Est-ce que bato baza pembeni na Yesu bazali awa? Abo baza pembeni na Yesu tika alatisa bino, tika atape bino, asokola bino, abongisa bino. Oye moto ya biki, tango moto ya biki, nzoka nde na ngambo, po ezalaki na mai, azalaki na ngambo mosusu. Yesu sikoyo ifo azonga na ngambo oyo mosusu kuna, na rive oyo mosusu. Bato ya rive wana bayoki ete Yesu aza koya. Mutu na problème na ye. Mutu na problème na ye. Bamusu balalaki na libongo mpona kozela Yesu. Na sepeli na yo ero yo komi awa, oye koluka mutu pe. Bato bayeli Yesu bazali awa. Bato bayeli koluka Yesu na tongo na yo bazali awa. Bien-aimé dans le Seigneur, maman, bien-aimé dans le Seigneur, il y aura madame, frères et sœurs en Christ. Yesu balukaka ye. Yesu balukaka ye. Luka Yesu. Na problème na yo na Bible Luka Yesu. Luka Yesu. Luka Yesu. C'est très très important. Mutuna problème na yo na libongo wana, ba yebisi bango ke Yesu akoya lelo. Mais ezalaki pe na mokonzi ya synagogue, chef ya synagogue. Synagogue ezali ndako na nzambe ya bayuda. Ya religion otobengi judaïsme. Biso lelo religion na biso ezali christianisme. Mokonzi nango Yesu Masiya. Nyonso ezali ko tourner likolo ya Yesu. Mais religion ya bayuda komo nango judaïsme. Bongo ndako na nzambe na bango babengi yango synagogue. Bongo ezalaki na mokonzi na yango, représentant légal, to chef de district, to évêque, to monseigneur, azalaki na mwana na ye ya mwasi. Bongo mwana wana moko kaka. Abotami bale misatu te me moko kaka. Bongo mwana wana nde azala koma. Mwana wana azala koma. Mwana wana aza maladi. Cela veut dire entre la vie et la mort. Nalobaki ya mikoleleki ete soko koti koma. Ezalaka na 10% ya chance ya kobika. Bato ebele babika kate. Surtout na biso na Congo esika vraiment santé nano makambo bazwi yango sérieux te. Boye moto wana atali mwana na ye a comprendre te soki baminganga bakokoka te Yesu akokoka. Amen. Na ye boyebisa yo soki balembi yo Yesu akokoka yango. Oyo bato mosusu bakopesa yo réponse te Yesu akopesa réponse. Oyo azondima na tongo na lelo ete Yesu aza na solution na likambo na ye apesi amen ya balongi wana. Opesa nga amen ya bato Yesu alongisa na Golgotha wana. Moto wana yebaki ete non. Baminga na bakokoka situation oyo te. Etikali kaka na moko oyo akokoka nde Yesu Masiya. Pe azalaki sirete na situation ya mwana na ye, Yesu aza na solution na yango. Est-ce que moto aya wazondima ke Yesu aza na solution na ye azali awa? Soko ye pa na Yesu ifo zalaka sirete non na kozonga ndenge na ona na keili te. Oye tango Yesu akomi kaka na libongo tango azokita na bwato mutu aliboso Jairus ami bwaki na sena bakona Yesu keba naza siri ezali na bato ebele bayaki pe na barekete na bango mais bazalaki ya kotelema azoloba na Yesu ya kotelema mais Jairus asali afukami soka fukami elingi koloba nini andimeli bokonzi ya Yesu Masiya alipsi ngai batia ngai mwa chef ya synagogue mais yo nde mokonzi ya bakonzi. Yesu atali komi kitse ya tato ya lui jamais il faut nakele na ye. Ai mwana ngo aza pe ona ndako abitokende bazokende tango bazokende aza ye moko te Yesu aza ye moko te parce que bato wana nyonso bayaki mutu na problème na ye. Eza lokola ngai boye na lamuki awo nakuti etuluku na bato liboso ya ndako na ngai. Bongo babite mama moko azobela kuna tango nazokende bato wana nyonso pe bazali ba problème na bango mbamba na Yesu.
Moutako tika ye, asate. Bazo lande, bele. Moutou la moutazo ye wana, papa, ngape, bazo tuta ye. Bon, moi si wana nde asimbaki, abikaki. Yesu alobi, nani asimbinga? Nani asimbinga? Ato tuna ba yeko, nani asimbinga? Na yoki nguya ebimi. Ebikisi motomoko, nani asimbinga? Mwasi wana yeko kwela sila bakona Yesu koloba na yeke papa eza ngai. Abi na ye mwana na ngai kondiba na yo ebikisa yo. Kondiba na yo ebikisa yo. Mais tango Yesu bazali kosolola na mwasi oyo moto awuti na ndapo ya Jairis landanga bia. Moto awuti na ndapo ya Jairis ayeli Jairis rapport. Ayebisi ete papa na wuti na ndaku na yo na minute yo c'est fini. Amen. Amen. Na minute yo c'est fini. Ça veut dire moi la wuti ko poufa. Oya la mina yo c'est fini, ça commence maintenant avec Jésus. Amen. Oh, likambo batakati ba c'est fini et bandi de sikoyo. Amen. Oyo na famille na bino ba c'est fini lelo ko bongawa. Na Congo, c'est fini, les deux ont réponse à moi. Na évité problème ni balobana yo, c'est fini. Yo bon dima, c'est fini. Na dit c'est fini, ça commence maintenant. Ouais, azon dima ça commence maintenant. A pesinga ya medi ya batiye sa lobi sa na Golgotha. Oh, batu bazali batu mutema mabe. Muta uti ko kufila mwana. Atana kana bana bi balete mwana kaka moko. Mais Zolanda y a pesa ye rapport. Cela veut dire na samute bazo beta. Azane sengo ya kufa ya mwana wana. Wana zo ibsa Jairis ke loba su ngo olubaka. Tshali su munoko ngo otiaka. Mwana ngope. Oyo yaki ko bengela Yesu. Azali sute. Asi akufi. Ata ba pesa ka mutu sang na balabala. Oye kopesa mutu sango ya matanga, il faut ko préparer. Ngai awa ba solliciter ngai plusieurs fois. Papa, songa biso oyebisa na mama na biso ke ndeko na yebo ya se akufa. Mais pour la loba yango il faut na sambe la malamu malamu. Pour la de kamususo yo no biboye pa muta kapike akoyi akufi ba loba yo. Mais tato yo na pete nyoso. Aye, akomi wande, Jairis, olobaka mingi, otiaka tembe, kene bembeza na ndako, asi akufi. Les malheurs des uns font le bonheur des autres. Malheur, maman. Nanina msa kezana batu basepelaka pasi na yo. Ezana batu na bumbu. Ndenge bazomona yo wana. Bazane sengo. Soki ba moni bana na yo makambo zo simba te bazane sengo. Bazu yango ekomi lisolo na bango. Bazu yango ekomi na minoko na bango. Omonaki mwana ya mama nani yango wana penda bota mwana wane. Azo koma na kwana mutu aliboma bazo seka. Na nemsa yo ezala batu bazo sepela na pasi na yo mezana moto moko alingi yango te. Na tongo ya lelo Yesu alingeli yo pasi te. Aza content na situation na yo. Alingi situation na yo e changer. Andenge zolo ba mettre na situation zo changer. Oh Yesu. Yo ka tata wana. Tata na mutema mabe. Na yebite komo na yena Andre Tonda. Alobi na Jairis boy. Mwana yo asi akufi. Oli asuka wana. Tika kotumisa moté. Donc tika kotumisa moté. Et comme déjà trop tard. Na ye koyebisa moto moko soko ye na Yesu trop tard ezate. Na Yesu trop tard ezate. Le temps appartient à Dieu. Il est le maître des temps et des circonstances. Soko sur la tongo toko sur la midi. Soko sur la midi toko sur la pourquoi. Soko sur la pourquoi te. Attends la minuit au reçoit. Wendo kolosoi asomba lupangu na akomi deja mubangie. Kabila le père
azoyoka. Ozangi mai solo. Ozangi bilei solo. Likolo ya banyanga la kati. Ame wana mungongo ya wetu. Azalaka na bo. Dimo lukilanga ye. Akeko luka ye. Asomba le pango ya et puis traitement na ye. Akeleki ko kufle wa Afrique de Nana yepsi c'est trop tard. Nana yepsi yo kozwate. Tala. Na yepsi kabatu. Na moto ya tongi ndako te. Oya leki oya tongi nanu te. Amen. Po oya tongi nanu te. Oyemite akotonga ya ndenge. Tiyo muyeko tongi wana obubuki batolo boye. Ozobeta tolo. Onga yawe na madimba penza na zana ndako na tonga ndako. Yoko mona ndako bando oyo bakotonga. Mikoleko ya batolo esala boye. Kuku tendo. Amen. Batolo ya kuku tendo. Ebimite mikolo. Yozo mona ndako batolo zoto esala boye. Ezala ndako suna mona na maka pani. Toiture caché. Papa, tolo yeba nite batiela. Wa. Oyi bato basomaka vewe na tango bakanisa yeke bako bazaba mpona. Naka mwa likoro de ko. Mais mikolo iba plato. Na yego yebisa moto moko ozwa. Soki lundi eza yo te mardi ekozala ya yo. Soki mardi ya yo te mercredi ya yo. Soki mercredi ya yo te jeudi ekozala ya yo. Soki jeudi orate vendredi zela wana. Soki vendredi ya yo te samedi eza ya yo. Yesu to vendredi asala kati dimanche. Ah, kitsa motere. Jérémy Saza est poli. Moto yo ayeko yebisa semble pas Jérémy Saza est poli. Motema ma belle. Oye comme na déjà trop tard et moi na si akufi kotungisa sous motei. Mama, ndenge tozo ya wana tongo ata to tike bemina ndako to kotungisa Yesu ti ya kosekwa. Na problème na yo continue kotungisa Yesu ma fille. Amen. Asa impoli. Asa impoli. Tatoyo. Faut na yete ayebi Yesu te. Jairi sazo tamula na Yesu. Jairi sazo tamula na Nzambe. Nzambe ya kera di korona na se. Nzambe ya pesa ki mutu etumbuke okokufa. Nzambe ya ibi sekire ya liwa. Azana Yesu. Tala. Bato bazolo babi loba na vina yo. Batala ozana nani. Batala ozotamula na nani. Tuba. Biloba. Tuba na bumbu. Ezato ezate. Ezate. Ah, na bumbu lo kabebe likambo yebite. Likambo yebi mutu na ngote na suka na ngote a lobi. Ne passe muyeka to tiki basi bakangiye. Ngana zala kitako batie na commune. Asi akoti makala na minito. Ah. Pesa mwesa nini loba. Mama, soko zo seka mutu, otala zo tambola na nani. Chozo loba makama mutu, otala za pembeni yana. Mena moni yo na tongo lelo. Ti bato bazo loba biloba, oza pembeni ya Yesu. Est-ce que bato baza pembeni ya Yesu bazali awa? Bato baza pembeni ya Yesu bazali awa. Jairi sa zo tambola na nani, azo tambola na Yesu. Mama ya sebe ko bayembi ba mama tambola na Yesu elongo epesaka esengo bilenge tambola na Yesu elongo epesaka esengo mama tambola balobi tika bango baloba kola na biloba na bango Yesu atali ye papa yaka Yesu atali kola na biloba wana te kobanga te kwa selema yo
ndima kaka. Yo ndima kaka mwana wana akobika. Kotala yete kolana maloba na yete. Bilobela mwanza. Loba. Azala kaka boy mutema mabe. Bango balobi to. Biso to kipe mamote. Balobi to. Biso to kipe mamote. Ayaya. Baloba. Batako tonga. To kipe bangote. To tali bangote. To moni bangote. Ayaya. Soko bandi kolana maloba ya bato mukino. Obandi kolana maloba ya bato bumbu. Mama, oya kopika crise ya pamba. Oko konda. Oya kosala AVC. Po bango baloba kaka. Soko zozwa te bazo seka. Mais si on a mon micro, nous allons prendre la yo, va changer le langage. Asimbi Kisu. Et Nandakuya Yandanda. Nous sommes tous les hommes, nous sommes tous les hommes, nous sommes Ewa kama lo banzambe. So mama kitini azote na zo so ya zako. Pasteur Cédric azote na zo so ya zako loba. Pasteur Aimé Aleki azote na zo kamata. Yamana suki na ye yo zote na zo koma. Pasteur Christian atei ngana na koma. Mama Pasteur Aleki koloba tika za mwasi na ngachuka Aleki azote ya wana taba zo bimsa wana ngana za ko. Wana yaminga wana ngai. Amen. Oye bakulu baba batakotonga ba mesana ndenwa Patrice Alubalela kamato Yesu alobi na ye kopanga eloko moko ne crains rien. Na iko ibisa moto bongo na tongo ya lelo situation na yo wana kobanga la gote. Amen. Kobanga eloko moko soki za situation ya mwana na yo kobanga la yango Yoko banga yoko mokote. Yondima kaka. Ate zawa. Ne crains rien, crois seulement. Crois seulement. Crois seulement. Yesu alinawa msaini. Dimela nguya na nanga. Ondima ke na nguya na ngai. Ata mwana kufi. Mena nazana nguya ya kusekusa. Ndimela nguya nanga. Dede ndima bokonzi na etengana zanga bokonzi likolo ya liwa. Na seku saka. Na tongo ya lelo oyo tiki ya bokufe sekwa. Sante na yo esekwa. Mombongo na yo esekwa. Misala na yo bana ko sekwa. Pale bila yete ndima bokonzi nanga. Nazana bokonzi likolo ya liwa. Mwana wana kusani akose. Toi, aliyama ifsa ke ndima. Ngana zana ba moyen nyonso pona kolamusa mwana. Nazana ba moyen ya ndenge na ndenge pona kolamusa mwana wa. Na. Maman. Bible lobi il a 1000 moyens. 1000 moyens pour délivrer son peuple. 1000 moyens, infini de moyens. Ba moyens ebele. Oui, mais ba minganga soko kena hôpital. Ba na ba moyens mi baleto misatu. So ba betio ba tonga ba moni ba piso kisa komela. So kisa komela ba moni moyens te ba kena opération. Nzambe auto vandelia. Azala ba moyens ya denge na denge. Okoza la malade, aucun hôpital est simbité. Kaka tanga usi ozo le kaka à côté de la carte à où sur yo yamana bato bilobela mwanza surtout ba minganga bazaka pe bilobela ba minganga ba leka bilobela penza ba minganga ba leka bilobela tala maloba baloba tira yo na ba minganga tala ndenge zoko kosala ba minganga balobi me bataka pe basali baba bakisi soko nyoso wana yamana yo zoko kotamwa nango Yesu alibina ye
ne crains rien. Et l'autre a dit, on te quitte à terre. On a permis 4, on a permis à n'importe qui. On a permis à n'importe qui. Moto yozo tamula na ye, suko tamula na ye, suka komona clair. Donc comme ananda na kanisa bango minoko. Ah tika yeso kanisa bango minoko wana. Na ngi bakanga minoko na bango bayo. Bakanga minoko. Balobi to bakanga minoko. Yeso kanisa bango minoko. Ba mitoke na kaka na ndako bango komona suki tata wana komona ye li sous na rapport na ye ya pamba. Ne crains rien. Maman, pas de la tête. Qu'est-ce que là là? Comment tu fais? Tu qui l'as engagé sur Aboussa. Comment tu fais? Yon di makaka. 5. Alors ça y est, comme tout n'a gâté. L'on va la calcul oyo ya yo. Côté la calcul nanga. Problème les autres ma batou. Avant un problème, yemo ka ça la calcul. Yango na ko zala ndenge na kopika ndenge ni awa na ko voyager ndenge ni ndako to famille na biso koto atana mutu na poto azate lokola nga moye ata kuta na kabinda mutu azate bango nyoso bango na malweka bango nyoso bango na pasa bango nyoso bango na kingasai soko na ko voyager ndenge tika ba calcul na yo longwa ba calcul na yo yeso asanga yo ba calcul. Il y a des gens qui ont des points témoins dans les autres. Mais yo, ni madame. Donc, Yesu sera ici, on voyager. Yo, quand tu n'as pas voyager, on va recevoir. Yo, ça la caca, Nima. Est-ce que tu vas te dire que tu vas te dire? Non, Nima, on va bala. Nima, on va voyager. Nima, on va sala. Attends, na Congo, ni sala, les athées, on va recevoir. Ah oui, on va amener bandi ko sala mena yewa. Ndima ataba bandi maladi wana za cancer okobika. Ataba bandi maladi wana za kisite yondi ndima ka. Est-ce que bata ko ndima bazali awa? Yani na kile kusikate bata ko ndima bazali awa. Oh, yondi ndima. Ndima. Ko ndime ni yoloba. Ko talela o milongwe ko talela yo. Mais on va la capacité ya moto yo zo tambola na Maria okozwa seni okobota mwana yoka Maria ekosala mandenge pozwa seni foza na mobali oya ya bali yo bo akoti na ndaka libaka osangani boboti bongo ngai mwana mobali wana Joseph wa banda kosala mabaya adingina yeko ko swanga na libala to fana ndako moko te to zanga na biso ba fiancé anzelo atali ni Maria kene ko tala makambo ya kokamwa oyo nzambe asali epa ya yaya na yo Elizabeth achi ya kobote si eleka bato balobaki ya kobote lisusu te na ndingina yebisa yo biloba nyonso ya bato abumbu balobelaka yo nzambe ayokaka yango eza na mokolo akokakola yango na miniti moko apesa ngai ameni ya nzoto minene pesa ngai ameni ya bato yesu alongisa na gologota wana akokakola yango na miniti kaka moko biloba wana nyonso ntango tata wana azoloba yesu ayoki to ayoki te akolanga ye te biloba azalaka kaka ndenge wana azalaka motema mabe asepeli yango na mwana yo akufa me totala bakunda na moni ezala likambo moko oyo ekufi epai na yo me bakokunda yango te oyo ekufi epai na yo ekokundama te kini ekosala nini ekosekwa kuwa selema est-ce que va t'avoir dit amen papa moko azui bakanaki prière na baninga na ye bakoti retraite bongo molimo elobi okozala pasteur munene me awa te na poto ye azawa na mboka nazo lokola na kasinzi kuna na bandu na mboka village azala kisasa te
azongi ye moko azodute nakozala paster awa te paster monene na poto yango na poto dana komema ngai tata na ngai na mbila oyo akataka aza na mboka kosomela ngai tike kisasa kutu na yebi te kisasa kutu na koma te bongo na longwa mbala moko bu na mboka mbala moko na mati avion bakoli bafrère oyo makambo molimo alobaki molimo ye moko asalaka bademarshe na ndenge na ye nalobi tika molimo mosantu esalelo bademarshe tika yesu asala bademarshe na ndenge na ye bima na bademarshe na yo wana bademarshe na yo wana oza koeshue yesu asala bademarshe na ndenge na ye oyo alotaki boye esalami oyo alotaki boye esalami etikaka ye na mboka mokolo mosusu awuti mai awuti kosokola nesu yeme na ye akomi na nzela mboka akatisa camion ya bamissionnaire lancrisere wa etuti ye batuti mutu bamindele babomi mutu bamissionnaire bakamati mutu wana bakoti na kati ya lancrisere l'hôpital osunga ye babandi kotraite ye babi biso toke na poto toya kozonga bazongi bayeba tani na poto te traitement oyo awa ezosimba te fo tomema ye na poto wo frère oyo aza na hôpital bapesi ye babeki makolo ebandi kobonga soki alongwe na mbeti hôpital atelemi abimi me na pavio bokolala te. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. La Bible na ye. Ndime la kolo Yesu masia. Yo kobika, yo na libota na yo mo biba. Quand ba missionnaire ba ye ko tala ye. Ba minga ba me mutu obino boya ko tika. Pasteur kaka. Awa to lala katina biso ba minga ngazo te ya biso. Ba missionnaire ba yo ko zo ba sute. Classe ya Bible tanga awa. Bakoti école biblique atikala na poto ta salini atikali soki yesu alobia kosomela yo avion yo kodiscute te ndima kaka eske bato bandimi na ntongo lelo bazali awa bato bandimi na ntongo lelo bazali awa tato oyo motema mabe amemi sango bisika nyonso na makala mwana Jairus asi akufi mwana Jairus asi akufi akomi na église ya makala alobi ake na église ya ngiringiri lokola Jairus azalaki chef d'épicerie sango bisika nyonso aza ye moko te baza groupe mobile nalingi nayebisa yo eza na groupe ya bato bamemaka basango na yo bakoki kolia te soki batangi nkombo na yo te nga moyenga te nasimi mikro oyo naza sile te lelo na bumbu oyo ata bato 500 bakotanga nkombo na yo alleluya sango bisika nyonso mwana Jairus asi akufi bato balinga Jairus te ya solo ozoloba abika tike beme na ndako mekeba ti ozoloba biloba loba otala moto wana Jairus azotambola na yesu abikola na ye te tokende ntango bakomi na ndako scandale sango esi baeglise nyonso bato mpe oyo motema mawa mpo bato nyonso bazaka ndenge moko te baza wana baza komibwaka Jairus tata na biso tata na biso Jairus na biso Jairus na biso Jairus mwana na biso mwana na biso tala ndenge baza kolela yesu aye alobi na bango bovanda kimia mwana akufi te bazolala po quoi seulement ndima kaka eza petit problème epa na nge eza likambo ne crée rien ndima kaka eza petit problème ayebisi bango mwana alali atolala pongi eske bazalaki batoseka babi nani azwi information te kalolo sango akendeki nango apesi sango te kalolo eza moto ya matoni eske akendeki nani apesi sango te kalolo
Nous avons tout le monde à Kalo. Pourquoi Rio? Rio a eu ma cababoum, maintenant c'est là. Pourquoi on a bêté ma banga? On a bêté ma banga. Aïe, ce qu'on y a, il m'a passé à ce bureau là. Kota, na kuti bato. Bazol va comment passer mon moyen. Ma passé. Ma passé pas yami, azu bakamwana. Oh yo bakamno kilo bakuri na mission ngai. Nana lobi. Ah, tabana tanga. Kalolo. Kalolo. Yo kaye. Biso totambola ka. Biso tozaona poto yo kato batela yo. Ah! Tata kolela bazako kolela. Mais yes a le bien petit problème. Oti la na kota nanda. Bo fongo la ngai porte. Akamati ba liye ko limi sato ba kola ki bakasi. Petero yo wana ya yako. Na tata ya mwana na mama ya mwana. Tout ça la groupe d'intercession toko. Les gens ma kamususu. Et c'est nga bato ba kola. Amen. Bato ba kola na ko. Tango ba koti kuna Yesu agangi mwana atongoli. Apesi pa ya mama na ye kamata. Na tongwa lelo. Oh nyonso ele kufaki o récupérer yango. Amen. Ndosi sawa. Na tongwa lelo o nyonso ele kufaki récupérer yango. Amen. Est-ce que vous avez récupéré azali awa? Amen. Na récupérer yango na kombo na Yesu. Amen. Na banda ko récupérer yango na kombo na Yesu. Ndiko za ndimo za ko récupérer bana ko telema bana ko betela koloma baboko wa.